Soso, tokomi wapi? Te, est-ce que mwasi na baéconomie na ye akoki mpe kopesa mobali mbongo mpo aya kodoter? Alors, monsieur Papi pourrait être en mesure de faire quel travail dans la vie? Voilà les raisons. Parce que la plupart des gens, ils parlent, mais ils ne savent pas quelles sont les véritables raisons. Voilà tout pour les sommaires. Mesdames, messieurs, bienvenue à cette revue de presse. Les montagnes de la dictature, des antivaleurs et l'état d'être, une manière de vivre, un modèle. Baimpression na bino eza nini na mboka? Mama, soki omoni bamama bakomi na esika, eza mpona komela mwana bango ya mobali. Mwana oyo tomemaki ye 9 mois na tobimisi ye, asali komba monene mpona mboka na biso, mpe mwana wana lelo atiki biso. Ndenge ndeko auti koloba, Moïse akɔtaki na terre promise te. Yango wana mwana na biso, papa na biso Etienne Tshisekedi azali Moïse ya Congo oyo alibérer biso na makambo ebele mpe amemi biso na démocratie. Ata amoni alternance te, mais amemi biso, akomi na porte ya alternance, atiki biso. Yango wana toye kolela ye. Toyebi ke Josue azali oyo tokokɔta na ye na terre promise. Toye kolela papa na biso, mwana na biso ya mobali. Biso bamama ya dynamique toye kolela ye mpo atiki biso na ngongo oyo tozalaki na ye posa. Akokaki kotika biso te. Mawa eza na kati ya motema.